na jamba ne ko ke funda di histoire pa papa ba secret e bimi bande ko na ngai to sala na livre mama opena dik a edika ka mwana na e bien te est-ce que vraiment na age ya 25 ans 26 ans mwana wana ko ko za la vierge bande ko to za pe ba réaliste. Didi Stone la vierge, Didi Stone la fille à maman, la fille à papa. En tout cas, Didi Stone a pesi ba maman sengo bandi konanga ya ko sakana te. Elikolo nango Didi Stone ambassadrice na mboka na biso Congo na UNICEF bandi konanga yi esali biso kitoko pelengi na moma wana ko sholo midaza la ki wapi. Or, ba discours a bon, ils allera bien, papa zali, maman zali, et ça allera bien. Mais, ben, de côté, ça la juste analyse, tu es bas, que Cholomida zala qui ou pas. Et les colons en haut, ben, de konanga, trop bête appel, les solo ya papa, que Cholomide, oyo, aïe quoi annoncer biso, message, aïe quoi pèse biso, message, moko, et d'affort, ben, de konanga yi. En tout cas, ma kamba ba tout ko tango na modération. Aye kopé sa biso message oyo vraiment na sur minou place aza. Moi tension pe et sali, moi koninga na pe sali. Voilà, mbote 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 na banandi nyonso ya la grande découverte TV. Bo s'abonner, bo liker, bo partager. Vraiment bande ko ngai ba bon début de la semaine na bino bisika nyonso o ezwa mi bino. Voilà bandeko lelo toko sala juste analyse sur moi na biso o aza fierté na biso na mboka Congo na ba mboka na biso Congo so to na ba didistone ata 10 hein c'est bon hein eh moi na ajoana 25 ans 26 ans o koyoka ke aza vierge mama li a ebisa biso sala ndenge nini po didistone a garder virginité na eti na mokolo lelo. Ba mamé belé, ba né belé déjà 12 ans, 11 ans de vierge déjà. Mais koyo ka didiston na âge ya 25 ans, 26 ans, moi na zana nou vierge bande konanga. Ba place ba mama bozali, ba papa bozali, bo ebisa biso nanu esali bino ndenge nini bande konanga yi. Mama wana o ba finga katongo midi pokwa. Kaibi ko edike mwana te. Mama o ba finga katongo midi pokwa. Aibi ko lakisa mwana makambu te. Mama o ba finga ka lelo ye wana abokoli mwana na ye. Ye moko san di tartire ya papa me ya ye moko. Lelo ye wana te yo kike. Mama wana mwana na ye ya 26 ans, 25 ans. Aza vierge bande konanga. E salibino ndenge nini. La famille, peut-être bandeko ebele pour contredire nga pourquoi lobi a beaucoup ma sans papa. Oui, a beaucoup ami sans papa na sens que Kofi Olomide biso na bino te bi musala salaka. Musala o Kofi Olomide salaka mingi dans musala ya voyage. Musala ya musique, ya voyage azalaka trop concentré na musala na ye. Azalaka ti lelo. Et ba didiston ba bana o ba koli mingi pa mama ba koli na poto et tout oui papa banda ko kende bango pe ba banda ko ya me mutu oyo to lo ba vérité o bando landela ba devoir a bana o sala ki devoir o ke zongi est-ce que olali ernin kende ko lala ndenge parents nyonso wa sala ka pa mwana na ye wa linga ka venir ya lobby ya mwana na ye a salaka. Mama li ya mtandai ko sala ngo mingi ko leka ko fi olomide. E lelo ko kamwa bande ko balobaka. Mama li ya edike mwana. O edike mwana bien te a li ya fo edike mwana. Edikasyon obino bolinga izala andeni. Edikasyon obino bolobe la rabiso bande ko nangayi. Yo mto landanga education o yo lobaka ali a ebi ko edike bana te ali edike didiston te didiston e yenga tambolaka oui didiston e yenga tambolaka mais didiston a tambola na ba circonstance nini akenda osala kindumba akenda kolala na mibali to akenda kosala nini bandeko nanga elelo bota la resulta yangwana mwana 26 ans vierge Marie. Vierge ya makasi di kolonango ambassadrice ya
INSS botala niveau quel honneur na mama wana et puis mama wana bo finga bo loba azala toujours bouche bée aloba kate atala réunion son ami sou a répondre kate et ke ezonge ningani baluki etala kaete yazala toujours concentré azotala mwana na ye azoko édiquer mwana na ye point barre ba de konanga isko boye sanga liko na ngo ba edika mwana ndeni ba enyo so ba ya ko finga mwana na di diston yonga na isa bino éducation di diston so bolobi aza mal élevé mal éduqué fait que bo finga pe ko fio lomide bo finga pe mama na ye mais na ko finga wana siko ba ibolo ba kaza mal éduqué mal élevé boza wapi bana na bino bana na bino baza ba vierge to baza bana oyo ba bima bima deja na mibali to ba bota bota to ba sala sala ba boye boye to lo ba to solo la bandiko na ngai bolo ba ngana bino na ba bino na ba commentaire ngana boye vraiment bandiko na ngai to longola mute a mabe communauté na biso to zana mite mama be kozana mwana lokwa di distant boye Boebi na kofiolo mi de place ya zali boebi pasi wa yo ki soka kenda kite boebi souci o ya yo ki soka kenda kite regret o ya zana ngona minicho bo yo ka message ya kofiolo mi de na kochi la bino parce que le ka ki na mission pas 25 tulis na la voix du peuple na kochi la bino voix sa kofiolo mi de bo yo ka o ya lobi pona mwana na ye o yo ya lobi pona mwana na ye et tu continues analyse ngana bino voilà to lana mabe to ba pe vérité te mabe to somona au sentir bien que même somona a fait papa ni papa dit vraiment boy la boy papa pas encore ni nous comment ça là non c'est bon faut que maman t'a to quitta 1 million sur combien de nini collègue va faire ça collègue va me c'est belé wa nini dit stone dans le rôle midi si vous perdez un anif, suspense. T'es babé à une canne, bébé. T'es un long lag. Didi, c'est mon bébé, mon cœur. C'est-à-dire, c'est performance dans ma voulée. C'est-à-dire, t'as la gagne. Bah, non, je suis pas comme moi, mais ma nini, qu'est-ce que tu veux dire que Didi? C'est mon enfant que j'aime, que j'aimais. Premier. Selon moi, tu n'as pas eu tout. Mais moi, je suis varié, je suis fâché, je suis fini, je suis sur les sonnies. Moi, je suis là. Voilà, merci. Voilà la famille. Bino mon beau tuko yoka, kofiolo mide alobi nini. Ozo mona penza msu mwana eko loba. Papa, papa. Frema didi stone boye boye. Fe dire ke mino na keke bake na kofunda didi stone. Papa, papa. Nani ya kenda kofunda Didi Stone pa papa, bozwi réponse. Bozwi réponse. Didi Stone na keke, ba kenda kofunda Didi Stone pa papa. E papa pe nenga zala wana yo kaka na enyon so baya ko ebi sa e. Me ye moko na mte ma ebi ke Didi Stone se ma fi. Didi Stone aza mwana o nali. Der bino mo boyo kite, alobi alinga kae makasi to kita to mata. Didi Stone azaya ye. Bandeko. Mino amiko saki ye. Mwana muto aza mwana muto. Bolingwa Didi Stone na papa na ye. Parmi bana niyo so oyo kofiwa lomi da bota. Antuka na ebite. So ki Didi Stone bolingo na ye na tata na ye. Eko remplace. Nanya ko remplace rango. Antuka na ebite bandeko na ngaye. Po bino mo boyoki. Ngaye te. Donc, veut dire que ça n'a pas na mususu ya kofi olomide. Bazali o bakenda kofunda Didi Stone pa papa. Nyon sou eleka na réseaux sociaux. O Didi Stone a sala ki boye. O Didi Stone a kendi sa ki a zongi sa ki e. O Didi Stone a boaka ki a sali boye. Preuve année. Bakenda kofunda Didi Stone même pa papa ki Didi Stone a longo la kombo ya olomide. Atika kaka Didi Stone. Didi Stone, quand on va dire qu'on fonde avec Didi Stone, papa, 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 l'obani, papa, l'obi, à l'obani, paix et l'eau, apparemment.
Po ye moko na samte malobi abo kita bo mata di distance c'est ma fille. Ya ngombo moni na ibisa kabino ke Kofi olomide onion so salaka. Ezala kaka po yo kisa di distance mutema passe. Ah oui, ezala na ngwe loko msute. Bande kunanga. Ezala na oka juste po yo kisa mutema passe po di distance azonga nenge bazalaka me di distance pe. Non, ça n'a moins à bota mana mama ou à mkunza kare. Ali a na kara le ki même Joseph Kabila te. Na kara, boye ba te. Ali a mkunzi ya kara na nenga osarana te. Siko mwana bongwa zo boko a mapa mama mko ya bongwa. Sa bien formé mwana wana. Bo mwana ke bongwe te. Ata oye la ki wana to mwana ke kite mati ma we mwana e ke zongi ya ya. Ma wawana to yokaki. Pana ye, oui, et chokaki, mais après, elle est kaki, wa. Pwaza mwana moko aza bien formé. Azana mama moko mokonza kara. Azana mama moko problème e koko yaboué. E ningi siye, apopoli makolo aleki. Parce que mambo e komina alia, so iba pesyon de konanga msupo oko kangote, hein. Mso ko krake, mso ko sede, Momo na kialia, amitala pe na amitala bote na e, amitala kipembe na e, amitala nenge yaza. Education na e, ba, oe simbate. De momo na alia, e simbate, aftrasa cheme na e, abo ya libala. Me makambwe kome la alia, bande kona visu ya basi mingi bakuta na nango, me ba septango kaka. Accepta na eba zwile mwa na msala kwa mdeze mfam, accepta. Liko na ngo batansu yoko mwa robeta ye, bestoma ye, eke zongi ye. Omo na ndeko na biso asaye nini akati mutema keyi. Mese yo botali mwa siyo alia. Botala nenga zala atushu an forma. Bote ole si la bote zo bakama. Stress ole bakama, stress zo si la. Donc yé mon pena tali place na zalaki non de préférence ki mele ki nyon so bande ko to sala mam na sentiment et lo ko ele ki tika na vie exacte et lo ko ele ki tika na vie exacte to sala mam na sentiment ali anenga tika na ebon ayebi place a telema amona li ba les affaires du monde te ezana bande ko na biso ebele bazo souffrir boy na mabala. Mais vu que tu as un mutu na e ke liba les fin du monde. So ina tiki liba lo ba osekanga. So ina sali bo eke zongi. Lelo bandeko wana mingi ba tika biso, mingi ba romo obela ba tension ke zongi, mingi ba komi ba ba mingi ba komi ba ta ba ba maladie mitema, makambo komi bele likola patience. Likola ko banga ba osekai. Mais lelo bo tala mama lia. Oh, aibi kope sa mwana edikasyon. Te bo ta l'edikasyon mwana. Po ti ba acepte ya ko mambasatrice bongo. Ya INSS. Se ke ve dire ba mouni ke mwana azan la bagaj. Kota mayele azali. Kota intelligence. Kota sagesse azali. Mayele ya mwana intelligence non. Kota sagesse azali. Kote ya kibo mwasi. Kote ya kozala na ba level mwobo e kom star azali. Kote ya bote azali. Ndebo mouni ba cheye wana. Ndebo mouni ba cheye wana. Siko na momo yo. Emission o Kofi Olomide asali. Na momo sindi de ker. Azana nivou ni. Azana nivou ni ni. Ti wa septa kaba onzi mabaye mbe la mwana batu nzembo wa mame yenga. O mwana wana ti lelo azo tambolaka za fierte ya tatana ye. Bota la nivo. Bandeko, pour le moment to suki ato koya li susu. Bravo di distance, félicitations vraiment. Zamba conduire yo kaka peso intelligence sagesse. Okende ka likolo. Oza mwana o bisuto lingaka. Oza mwana oyo o reklamara ba droit na yo comme enfant nyonso. Mwana o ami yebi ke na mwana. Na likambo azo mona claire te baloba. Surtout bana o babo kwa mina ba poto bandeko nanga. Et côté ya virginité na ye bana o baboko mi na poto mingi bazate lokwa bana biso ya Afrique azawana kaka ke amlingana mobali ya keyi ba keyi
et kompe baze mikolongo ekitie mati. Bana mingi obobo kama na poto. Surtout wa mi lingi azo ki la bapahan. Baza wakwa ba didishton wana. Omone pa na ba ajo wana azo garde toujou virginite na ye. Azo boya ba simba. Me ba ba kas na ba tir lang. Ba suka na ba tir lang. Ba bizou etou etou. Me kote kuna. Eza la toujou na bon bijou obalanga. Ezala toujours na bon bijou au balanga. Po bane belo zomo na même na beglise ba Branham beglise par-ci par-là mon na kake bana oyo msusu ba simba ka bango te et tout mais so landel bango ti na kati osu ka bwisi ba toucha toucha si ba toucha toucha me bota didiston mwana oto omone ka mutu boye mwana oto omone ya moye latele ke ezongi mwosu tukakuna ezana mkaka nenge babote lai namba simbate epi bana bongo baza katangu wa kekel kepa na mama na ye omona nga kende kosuba omona mama kendo tika nga na ebi mwana mwobu ya ba auto bala ane pase mwana ana bali na aja 22 zon nenga bali wana bali vierge chaque fois to bando kuta na bango na mama na oka ka mama na ina suba kendo tika nga au boyo ke toilette ye moko mama ke ko tike na toilette soka za na classe ya kenda ane ye mo mais soka za wana ba store to za na ba restaurant partout o bazana mama na ye mama fo ke ko tika nga na se soulager mama okota na ye na kati ya toilette ya telemi mpanja zelie tina atia ye ko bala kei ne mama tiki musala mama jim esili. Bozo mona nivo, bana bongo nde to lingaka. Vraiment mama li a felicitation sali musala ki tok. Nzamba kuka kubo, abate la yo, abomba yo, bote wana toko mona eza la toujours. Voilà bandeko, like et partage. Ba komante an abino esa la biso bien. Toko ya li susu, affaire oyo mino bongama. Minu keke bonga ma abino batbondo ke kufunda di distone. Abona tanden, sali.